Kimbati kimbati ye tata mwanda velela paskino mana vo batudila mvutu tulombele kwa sidi to tata mfumu mbanza watutela mana beto bana tokuvana kya mbote faki. Pika twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedieto lendele kokuvwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kya nsuka Munkanda Nzambi mu Yowani yani vo vana kimbadu kulu vakala ye diambu. Diambu inzambi. Diambu diavuata nitu. Lumbu kya unu mu Yeluselemi twena kintuadi ye yandi wena wakala ye una kwiza. Tshilulu sa Mfumu to Yesu Kristo vokwenda kakwenda kenda kutulombela nsadisi mpeve ya ndlongo ya kedika ilemba ni ntsatambula tuka le 12 septembre 1887 tshilulu zizilunganana kwa beto kanda dia vuezoka dia bandombe Ku bakongo bangu, ku mongo wa mbanza mbola nkamba ibikulu vo Yeluselemi dia mpa. Tata Simoni Kimbangu, muanda velela Nzambi ntino mintino sedia ngenda sedia yenge sedia walakazi wakulumuka yewena yetu kinduadi mu Yeluselemi na telumbu kia unu Kanoke ne nituko yekaka yoyele mpeko bukakadila ibukena ibukana tatamana kala kadi yandi inzambi Nzambi ya ntekila kayenako e Nzambi nalanda kunima ndi mpe kayenako luvuvo mulututitomba munza Tata Simoni Kimbangu kutuvana lo kawa nkakako tulombele kwa sedi yetu atutela mana betu bantu akuvana kyambote faki. Bika twakubikela moko twavana tata Nzambi kia mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutuvwanda Sedito wa Nzambi to tata mwanda velela beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tukawa kwa yelengu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo tolandaki mateyi na biso tateyaki biso mama pasteur bandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko ti na mikanda ya ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Ngai nakoloba mingi te mpo toza na ntinsani batata na bamama experience tosalaki tomonaki ke ntinsani ya batata na bamama epesaki moyen lelo nde retour bamama bosala makasi batata mpe bosala makasi mpo likambo tozali kolanda ezali monene. Tomoni tata moko aleki awa mpo na mpioka, alakisi bino makambo, programme nde eza mpa na bango. Kasi na ngai nazomona ke biso bato ya Ntsinsani tokobanda kotonga ba camp, pardon, bandako na bango. Oyo ezali ke bango mpe avant babanda bandako ya ba travailleurs fo ezala na mpioka te na mpemba sala bamaso basalaka boyebi yango. Wana liboso ya bango nde tokokota liboso na li, mama likambo. Ndenge inga ezali, ndenge ezali partout basala ba barrage ba camp liboso bandako ba travailleur zanga te nyonso tokobanda na Ntsinsani. Te yango wana biso ngai nalobi Biso awa na Nkamba tozotala makambo ya bandako wana, biso tozali pembeni. Totali mpe na Pemba. Ezali ba ndibu, ba ndibu bozali partout, nayebi ke bokosala tout bosangana bosala programme ya bien, ba ndako ya ba travailleurs nionso. Biso pe tosala tout ba ndako ya ba travailleurs nionso ya mpioka fin tolobi kaka lingomba mobimba ata ozali wapi tosala programme ya bien soki basali ba plan nde batindeli biso tobandi kotonga ndenge yango ekozalela na zongo mpe eza kaka ndenge wana sika courant ezali bandako ya basali ezangaka te nakanisa toyokani na esika wana Na biso ndenge mbongo eutaka epai mosusu te na ntinsani kaka. Ndenge ngai nalobi nakoloba mingi te. Programme topesi ntinsani ya batata na bamama ndenge toyokanaki. Ale bamama baganiaki awa na Nkamba. Na retour nayebi te soki banani. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Pika twakubikena moko twatonda lusiku mosu tutambuli kwa Tata Nzambi mozola kwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela.